clip oyebisi nga eloko te, obengaka te na se prepara te. Nde na nga nalatela. Kala lova. Ah, Stomy Boy, eh. Bafana. Mwa nzembo na ngai. Mais nzembo soki oza ya yo te, ata kutu bebe na ya musicien oyembaka. Yango nga nakamwaki na comprendre yango te. Bolingo ya distance, oya distance. Nzembo nafutela mbongo. Te, biso ko bolingo ya distance ya te, mpona komona nati jeune jeune mpona Congo Kinshasa so omoni taxi. Bwaka bassin yango wana se. Yebisa ye. Mabe na boya yo, seke toboyana, allez bisous. Epesa zuwa te. Ouais, bashinika. Komona babigi bastomi bato balinga bitumba bwa baza bashinuka koleka otya koleka otya gra bata bango elosala jogo. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kaka. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Veva Basolution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo e. Mère Veva Basolution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo otondisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Veva Solution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Veva Solution, batika yo e. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste en entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Bwaka bassin na terrain, baboite, bafete mikolo ozoa bassin te. A bassin. Mutu akende otambola, mutu akende omeki danse yango, mais ya bato mpe balingaka bana bassin na bango. Neti babiso bazaka bassin na biso. Biso siko bato toza na bassin te, toza mais bamasala nango babi nango bakenda nango babana. Ya bano babina baprise mosusu osalaki na batie na bango. Ah ouais. C'est moi, il y a commenté. Montre-moi que tu as ça. Ça, c'est pour vous les filles. Vanessa. Papa, tokotaka kuna clip oyebisi nga eloko te, obengaka te na se prépara te. Nde na nga nalatela. Na vitesse ya imo. La baronne. Mwaka bassin. Soir oh la baronne alataka banino elo elo ba ba popes. Apena atonga ye seke totongana alekizu. Bébé, nalobi to bakangaka yango te, sentiment bakangaka yango te. Soki balobi opesa ye, soki basengi opesa ye, yoka sikoyo nalobi te. Bamomi ya Afrika, bamomi Europa, bamomi ya Kine, katisi na Braza, RB Fondation, toke ba Kenya, ba Tanzanie, ba Grèce, ba Suède, bwaka bassin yango wana se yebisa ye mabe na boya yo seke toboyana ale bizu yapesa zuwa te. Ouais, bashinika komona babigi bastomi, bato balinga bitumba bwa baza bashinuka koleka otya, koleka otya gra bata bango elo osala jogo. Voilà, là on a sport. C'est ça sport. Aza moshima ta amoni Nicolas ofilo otini Nicolas yo ozofilo ofilaka Nicolas, ngai nazosala émission. Ezali conseil oyo kana na ekotrikaka. Te, totrika te, biso kuta te na biso tosala batenere ya te na biso totaisala shiko tosala na te baoto biso na nzela te tokendele namoni ye mpe na bibona tuna makambo ye soki asali neti atindikanga. Aux jeunes d'Afrique, bango babeti. Les basses, les filles, levez-vous. Maintenant on va danser. Bashirikika biso. Cri ya nani awa? Bakolo cri bakoma obima. Ah, cri cri, ah, mkono oyo maleni oyo eza cri yanga na bapeti nanga, babianse na bamasa nanga, tobanda ofanda tozobule bwaka bassin, toye tokotiwaka na idée. Mais bwaka bassin, biso tondolo bandeni nde tofandi boye epuis ndenge nabima, ah, bapeti na biso babianse ndondo te yanga na ah e ma chérie, ma belle, nga nake bwaka bassin. Donc ça veut dire nga nake tambola, donc olati propre, bwaka bassin ezaki olati propre. Neti place moko ndoke visibilité. Mwa nini obi, c'est bon, nake nango obwaka bassin parce que leo okomi place ya visibilité, baolinga batala. Donc yango biso tonobenga yango bwaka bassin, eza baterme na biso oyo bamesana obenga biso bagarçon de ville. Bagarçon talent. Nazolingaka kamwa nde eloko moko na nga nabeta bagarçon de ville, siko na cité bagarçon bazalaka te, to eza complexe mwango mpona komona ekomaka oka o te ti moni bagarçon de ville. Siko nalinga nayeba bagarçon mpo mpe nafanda nanga na bandal, bandal ya cité, mais siko bagarçon de ville na cité, bagarçon baka te mposo nabimi na bandal na Mais oui, ostafe na ville, c'est que bon te eza mpe kaka yo moko. Nga mpona nga ya complexe ba bamito bato balobaka. Ah ouais. Ah, biso kutu toandaki kotala, omoni extrait na wana, totalaki wana na nini, totalaki wana na Abidjan, totalaki na bapapouche ba nani, petit basele les millionnaires. Emiliami namonaki yo na ye bobwaka base, bobwaka base kitoko, okende okati mwa nini libumu kaka par rapport à petit basele paki namoni bobwaka base yango, omoni teke Dausa kola azalaki na Braza. Mbala akebwaka base. Ebombongo abimisi ye na podium, asala ata 30 minutes na podium, baobandelaka. Bato tu ti bato bayaka bama mbongo na podium, eza kobwaka base. Ben oui. Yango sikoyo bato batongaka bato. Biso mpe bato mpe bakenda komata na podium mpo baobamba mbongo wana, bango mpe batongaka bato. Ta ye kuna banda afandaki. Olaki ebamba ta artiste ne la. Yango seke otonga nga. Nga mpe natonga yo. Seke totongana allez bisous. Bye. Après siko kuna siko elaka ndenge o te na bando vivre na momia na nga na Chine ye. Oh. Bongo yo moto bo yo bisaki biso na vino okozala par exemple wa moto mosala moko. Mais siko solaire okoma okoma na ba 3 couleurs wana ye. Mais ye mpe ayobi biso nini? Ye ba Chine. Siki to Chine na. Siko bato baloba yo te. Inspiration hein. Nga na sala ye, nga na fula ye omoni ye kuna za wana yango to ninga bi te. Eh Nzambe. Toloba toloba te. Biloko boye toloba te. Eh Nzambe oh. Yo. Otani. Ozolula ya bato. Ya yo mpe akoki kokoma bongo. Na ndenge nini? Na pomade awa toza. Na pomade awa toza. Ngai mwasi na ngai mpe okuma. Hi. Hi. Olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaacreme.com www.awatozaboutique.com Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975 mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement metro Marcadet ligne 4 pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo bokeba na pirate mpo na kovimbisa bamole mipende nsima mpe tolo somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi résultat Fally oh. Eh, na pomade awa toza mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoni na pomade awa toza ekomi yango soki omoni mingimingi ezalaka opeco na fo peti nga na boya ye oto a jona avantie jona nga na boya ye nde omiela sike yo boya po ye baboya yo poso aboyatolekana na banzela nga mpe na sepeco nga na boya yo mpe yo kuna obanda oboya na seke toboyana yango nazoyi biloko sikoyo tema nakokaki nakokaki kokota te koloba makambo ebele te po oyebi banzembo na biso ekosenga 4 minutes yango oyo natika espace mobe wana mpona ba mc oyo baza libanda bamasa na biso ba dj bango mpe ozwa mwa temps ye mpe abakiseli biso neti dernièrement noke nakota ye mpe ah kotala bango batanga bakongo mosusu te papa luka problème mais asepelisi yanga quand même po oshina ngai abakisi mo babiloko ndenge ebele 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 mpe yai mpe na kati ya boîte bato so batali na page na ngai ya instagram baomona yango baomona yango so obetika tout jeune legas omona yango naza wana so obeti mpe kaka na chaîne na ngai youtube na ngai tout jeune d'afrique legas bomona yango baparti ndambo oyo ezalaka makambo mosusu ke eza mpo a mpe eza palin ti eloko wana nti karine ana palin na ye ana bato mosusu ao accepte ana bato mosusu mpe ao accepte te nga mpe na bato mosusu na accepte oyo mpe yaye mpe mosusu na accepte te ezalaka kaka bongo donc ye kai nde ezali anti obengana nga mpe nabengana oseke tobenganana ale bisous bye elole biso tune soka bisous bye ma chérie ma belle siko bisous bye ezalaki nazwaki yango ndeni bisous bye ezalaki tout on na banda osola na ba ba fille ba yaya ya mona nozala ye mosusu po ba petite sœur mo eh pardon bisous bye pardon eh elingi nasake donc kata kata nani na ba problème te tosuka eh tosuka kaka siko le na mono beta beta ngo to idée mo yoyela nga tosana ba master oboma le tobandi oboma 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 le ndenge nalongo na oboma fenake ba studio ba makambo nanga tututu na braza lere tobanda ozela fele chèque eleka lere chèque ate detenda ye mwene maboko banke elekaki ya ma Rachel efuta lere eleki apres mama obu nayo obeta dernière soirée na vie nanga master le nayo obeta titre nango ezalaki bizu baya yo moto ozalaki ozalaki mpe informe nde nayo obeta sikoyo soirée yango ezalaki bizu baya de bizu baya mpe nabeta mpe bato babomaki ba ok c'est bon malgré on est la famille nga natiki fo nabeta soirée moko mopanzi bizu baya nde mpe nayo obeta ngo et puis voilà ba t-shirt ezalaki nakomi mpe ba t-shirt etekami trop na bande mpe oteka yango tu mais sikoyo temo makambo to ezaki osala ngo na oza yo moko obanda oteka bakolo obanda okende studio obanda osala bamakambo motu be non mais mikolo na ofanda nde nazalaki na frère na nga mo jdd prod na paris alandelela yanga mwa makambo mike mike et puis wana nayekomi sikoyo mikolo naza nde na chibango eh, chibango chibango ye tozalaki na ye tobetaki na ye tokende ti na trace tokende odepose clip. Donc tozela kaka sikoyo ke ebanda ebanda makambo yango ebanda mais makambo yango deja ebanda tozela sikoyo mpe bango ebanda près wana. Mais oyebi ke ozwa problème na bato ebele na clip oyo. Bakapita babimi te lizarazu ba ba bobo belai ba ba kawe. Wana ya problème te. Po modèle ekobetelela moto nyonso ah touche nanga mpenza ifaki kombo ezala. Ah bango bakunda nga aza te. Générique eza wana. Nga na na deuxième. Ok. Générique eza wana. Tosala mpe ke bato mpe bazangaki wana tozi tobakisi bato mosusu. Le problème soki eza ndenge problème eza ke heure tokutana na studio soki otuni motu to ayemba heure moko omona makambo ye na moto ebele. Mais na otala ndenge oh nazalaki tour na carré tout nayaki na carré nayaki na carré nayaki na carré nde nakoluka na bano place mabanga ya koma motu ekomi ya makambo ya calcul ezalaka te kaka mo kingani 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 obwaki wana. Faut bando raisonner que ah ok c'est bon. Ah place oyo ndenge nabwaka Hervé Mwanza nakofandisa Djoko to est-ce que Hervé Mwanza na Djo nabanda na kombo oyo? Ah te, kombo oyo eyo esimba. Eza ya Celio ba Celio. Siko nabi te. Ole nabwaka petit na omona moke mais lelo ba Celio na place na wana e e e kolemba mo. Ah ok c'est bon. Comme ya Celio e kole ah omote mona na baki ba bébé na biso. Allez Esther Zanga, Nodila, Nodishu. Parce que naozwa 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 temps na musique na okweya après na ye magnifique nde naozonga après Abigail na ntina otya Abigail naobwaka bato na tu naozongaka bato ngo bazalaki na ngai bazalaki na ngai esimo mais soki oyoki mpe bwaka base na nzembo oyo mosusu mpe ezwi epanzani neti na batunisie oyo ebeta na tunisie omona mpe ke mabanga ya bato mosusu eza te parce que nalingai no nameka na fano na répéte natindi masa na ngai moko yoka ya tindi yango mpe batindi yango ebimi nango Mais so otali vie na nga musakasa esiko na recuperaki ye so totali president Yulu Matondo na recuperaki ye donc ya important eza kaka Faki ba junior kabana mokosha bakota na madame ni Chimène Dior. Mais sikoyo kabananga nga naye tokozala te mais Chimène nde nakoka kokota. Eh. Baka mutu moko so okotisi ya Chimène ya kala. Po Chimène okotaka Chimène kabananga donc Ah, par rapport à mariage, d'accord. Oh, yango moni, yango, eh, pardon. Mais, Chimène, Chimène, non, voilà, mutu nanga, Chimène. Ah, yo, yeba ete que Chimène, madame Kabananga? Te, na yeba madame Kabananga. Ok. Mais sikoyo, le problème, c'est quoi? Na yeba ye nde na Kabananga te. Ah, ok. Nga sikoyo na mutu moko boye te, so na yeba ye na mutu te, so na obwaka mutu akari nango, fo na mona ta, po omoni, obwaki mutu, mutu akomeli yo pas même merci eloko te. Ya, ndenge olataki star, ye po oyebi biso bana bandal, ya mo pa opete. Lero opete okoti mwa kibandal ekomi lokola bobebani na mutu. Mais sikoyo na olinga te nabebana mbala moko na mutu ya Carine, otu nabebana pe heure mosusu mbala moko na mobali ya Chimène. Po Chimène dejà aza sœur, po Chimène tokoli na ye, tokoli vraiment. Ti ba libambe na bango na ba Nancy Senga, tout ça là ba Nchik na ye makambo tout. Ye moko pe ayebi ke wana partenaire. Si si. Eh, donc soki importance eza yango nga soki nalingaka te ke naobwaka na nga mutu moko nabima na nga po bato tu mutu mpe soki nalaka obima fanatique na ye. Mais wana shota. Eh sikoyo soki nabwaka Roger Bandu RB Fondation toyebi eza déjà famille. Si, si. Roger Bandu RB Fondation toza déjà famille. Ah na kin. Nayokaki nayokaki namonaki kaka pe yesu ba biloko ya sika. Ah na kin na ba Na ba ba petit bazali we. Na bana mwa tour kaka par rapport à vacances à boulot. Ah ya Miriam Mokonzi ba rater libanga eh. Ya Miriam Mokonzi siko jour wana lera oloba faut tosala siko clip lo. Ah ouais. Mais ya Miriam Mokonzi ya koso te ko. Pardon tindela nga mbongo na nga par rapport à ba so mpe Karine azwaki yango bakisi na babillet na ye akende na banini oyo jamais nazwaki te ya Mireille olobi mpo tosololaki yango awa ezalaki ya bajour après bajour Karine alimwe soki ezalaki mpe kaka bakisi mpona bajour nango na ese Karine pardon benga Roger Bando bosi bofuti nga niongo na yango ya Mireille apesi ya ngala tu vois yango wana ya important ya important konga obwaki mutu mutu neti ekomaki oh phénomène moko ekomaki yango moni Musique yango chance ka ezo kita nango pe ya mabanga ba nini te. To lingana te ya biso kaka pona libanga. C'est ça. Po bato bao sala bato bao bao partager bato bao sala ba nini eza pe bato ba bwaki te. Donc c'est que faut Ya ba yako dans l'ombre ebele. Ok, dernièrement sikoyo so na bando tala pena ba makambo pena m soko ba pe bato mosusu bando bando kondo kaka sela bilongo te. Studio bakenda yango na mbongo kaka. Yo kutu oyebi makambo da tout eza dépense. Kosala ba clip nasali yango nga moko, studio wana nga moko, nakendaka Brazza nafutaka hotel. Donc heure mosusu okei okutani Darus akola afuteli yo mpe mwa 5 jours moma ekoza mpe buya voyagaka voyagaka pa pamba avoyage ba ba Manuela ba Kokas batika Brazza. Siko ma Georgia aza na aza na ba nini kuna mère na biso Monti Kalu ye mpe voyage tokoyenda vutuka siko okende ote papa le noir to nini te siko omoni te ke esala bien te. Biso biso toza bato moko bato bamonana bango biso kaka mabe na mosika mais toyebi ko respecter basi ya bato toyebi kaka ko respecter pe kaka mibala bato. Ben oui, bah, bah, apparence, c'est vrai, tout le monde Mais oui. tout tatou, bah, piercing, bah, nini, on a dit que, ah, voyou. Bwaka bassin nde eza wana ezali mpena ke so moto apeye kar na danger abwaki basi bamomi tu mpena fokoma mpena eloko olati mpena kitoko ya babwakaka kaka nabwaki basi yango mona bike nzoto bakangaka yango te sentiment mpe bakangaka yango te soki elobi telefone iphone 7 Bapesaka kaka. soki komi yango moni siko ana eloko moko boye eloko moko boye naobeta mikolo eloko moko boye naobeta e karine tala bavie ebele oyiba parole d'espérance soki moto bando oswala alobaki wana nini ya karine alobaki wana preuve eza pe te preuve ata ebimi déjà alobaki po bato mosusu wana misu bakotala bakoka comprendre yango mpe te mais bachan eza ebele naobeta ba nabeta ba 8000 km mosika mama bebe mosengani na nga na Europa o oh. Libala ekoma kaka ya ba photo bolingo ekoma kaka ya ba correspondance o nga nalela on fait pas omelesse Genève mwana mama ye ah bebe na ngai tokati mpo wana tota boyebi na bino boyeba te ke soki aye ndeni ekende ndeni oyembelaka mama mwasi soki yango babilo mosusu eza ke yanga na yo ezali ezosenga tobeta rumba tobeta rumba lokola frère no mo abeta rumba na esaki nasepelaka rumba ne trop putain nani ya brandon non te Guess Guess déjà Guess te Guess na oya style ni ana na oya Guess na bino na okanga na bino na okanga po faut oyoka baninga pour s'inspirer eza te ke ote nayokaka bango te yo na yo nga nayebi ye te yo na yo nga apres elobi oyo te gaz wana kuna nayebi ye te ko eh, inos bien kutu nayebi ye te apres oma olobi inos alimbisa na obandi bango osenge pardon te biso okoka bonde mais félicitations félicitations Gaz Mawete félicitations Inos B jeune leader na biso félicitations euh, toi aussi Samarino Félicitations na ba artistes tout ba DJ Abdul. Moko to ta lobi se frère na nga nani? Ne frère no eh na yo zonga nani Inosbi. OK. Ouais. Na yo mona ba marula na moni Mister la banane balongola poso baliaka ba ya tout ba beta ba dakaza ba Luceng. Mais pas tout osala nga mabe faki oyebisa nga na se préparer po clip oyo bange bazwa plante moko ya pembe Plante yango soki mosusu mpe euti nango okotani na voyage outi. Te, yango ekotaki deja. Yango ekotaki deja. Ere yo oye deja okuti nga basuki na nga kuta banzi obeba na babodi na nga. Te mais style ba Jamaïcain mpe ekenda na bongo. Omwa nde tokaboli ba te omoni ke kote mosusu ba vert kote mosusu tolingi tosala yango mpena ke ezala te ke Trop grand kake tozi tosali nini fo olinga osala eloko ozo panzana obimi mpe libanda boke yango teke tolakisi ke bwaka base tozobina na balabala toye tokotiso na kati ya boite toye tokotiso na kati ya ndako bwakela mama oh, bapapa mpe babwakela bamama eh, bo papa babwakela bamama bwaka base eh, mwa molimo ya gibokopolo eh? mais oui nde pena neti vie na nga neti vie na nga ota obwakela mama kala mingi ta otobwakela mama libala Vie nanga Pexi Tumba c'est de tout. OK ouais. Ye mo na passeport belge oyo nga nayebi. Hmm. Passeport belge, oyo belge ayebi ye. Ana parler na Belgique, vie nanga c'est de tout. So natali pe boye vie nanga taki ba forme ba voix. So mère ana besoin ya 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 Gianni abwakeli. So aza nini abwakeli. So natali Poison Mobutu, auto bwakela biso. I need a fire. Fire fire, tu vois. Kala mingi mpe te tozela Héritier Watanabe abwakela biso. Cinquième vitesse. Abwakela biso cinquième vitesse. Yango wana. Donc eh, donc yango wana nyonso te nyonso to eza bwaka base. Ah, mpo nde omoni te kobwaki da rouge à lèvre obwaki mwa obwaki mwa basexo mwa basinga oh, to ya papa toza kaka na mpo tika toloba ya papa mosusu yango bakoma ote toujours na mbalaka nga kutu deya kutu mambo wana kutu ko nakoma na nga kase na wanga na sute soki obenga bi oui amen lokola nga nakoma sirène bato nyonso kaka nga mais oui amen bakanga yango te on ne sait jamais hmm, sentiment bakangaka yango te soki ba eh papa tutu ebongo photo na biso tokangaka oyebi na posta yango Oh, oyo tokangaka na hmm. i wana eluka bapo te ebonga toboyinga yango batulaka lisusu oh, mais namoni na trace oh, mais namoni na trace panga mais non ah, problème te mais bayo namoni na trace namoni na trace et puis voilà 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 et puis namoni mpe nani na trace nani partenaire hmm, batutu yo Awa otali yango nga awa janvier banda napeki mbongo ya carte oyo 2 jours aliaka te. Namoni ye donc na trace, namonaki, namoni mpe, namoni yo mpe yango siko motu moko atuni nga mpe, oh, bino bamisia Congo mpo ani bolingi nga Karine, bolingi nga baclip na Karine. Nayesi bango, mais c'est normal kolinga baclip na Karine. Neti nga kolinga clip na Karine, alingi yango te te. Karine ya okotaka, akoti mbango. Mwa nzembo na ngai. Mais nzembo soki oza ya yo te, ata kutu bebe na ya musicien oyembaka. Yango nga nakamwaki na comprendre yango te. Bolingo ya distance, oyo ya distance. Nzembo nafutela mbongo. Te, biso ko bolingo ya distance ya te mpona komona nati jeune jeune mpona Congo Kinshasa, so omoni taxi boye eza lokola taxi. Donc siko taxi ya mutu nde mpenako ngai. Ah, Nzambe na bande yango omoni kaka Rabi Kwika ayebisinga mpo mikolo partenaire moko na bawana opesa yo Rabi Kwika na minute ali na Miami, na Canada. Mola na opesa Rabi Kwika, oyebisaka, oyebisaka te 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 te. Nde tomonaka batete ndai, nde tomonaka ba, nde tomonaka Roger Bando, RB Fondation, nabosani te. So toke na sonance, Eric Furi, Donald Trump, le président Daniel Massaro, Gombe na maboko. Mais nino nini yo bi donc comprendre te moto ba distance namoni nini, Instagram moko boye, mais namona wana ba devi, mais na ba otyaka. Te, nga nazala na Instagram te, na Snap te, nakanga nyonso non. Mais faut ozala nde na Instagram, Snap nde nango te. Bo sikoyo Instagram wana oyo wana etina bato bademande na miana ezotya. Na kombo na batie kutu nani azo répéter? Nani? Dondi. Dondi azo répéter. Baseke baoyiba na page nga déjà. Nayebisa bato naotozwa mpe baproblème na garçon moko Paris oyo atindi nga mbongo ya libanga. Nabwakaki ete nayebisi papa otindelanga oyo natindelaki yo na soki mpe, soki mpe na tosolo ya nga na ye na telefone. Nayebisi epesanga numero, tosololaki oyo na numero oyo. Nga bi bon papier, nakanga yango photo ya WhatsApp ya réussi kabila, atindelanga na WhatsApp. Atindi mpe? Oh, atindi te o te. Olobaki na nga soki mpe ke wana motu nakiniaki ekozwa mbongo yango epa ndeko na nga. Nga bi oh. Andima moto yango akebaka. Moto yango nani? Mwasi to mobali? O voini ondire mwasi. Nga bi papa, ngai deya naloba soki moto wana besoin mbongo ya libanga oyo olingi osonanga na tia numero na nga, eza pene na WhatsApp privé yango nanga nango. Donc so otindi eloko na WhatsApp, ata na wangani réussi déjà, eza na nkombo na nga, code nini yo preuve eza te. Nga soki oke kaka na Instagram na nga, okoti wana tout jeune d'Afrique Legas, message nga moko na soki omoni komama mbongo, appel. Soki mama mbongo, obenga appel vidéo ata na bando. Masolo bolingo, appel normal. Soki ya mbongo Atoka osani nde bato bakoma filme wana nga bongo maître nge mpona nge eleka te. Nga mona te, mais bato basala bato bongo bana bango kaka nde bancor basala bato bongo bancor mpona vrai jo to vrai momi. Mais nayebi te parce que olingi osala après. Osambwisi. Bato mosusu babala mpo baexposaki. Ben oui. Neti nga, okasi nga so mpena moto baexpose na bango, ye nasepele nanga affection kutu. Ye moko mpena so bapubliaki oyo kutu bengaka mamo chéri, nga mo bebe be nayebi affection. Nzambe tikosekisa bato to. Te, mais yango bamakambo efo esila, bamakambo wana fo esila po eza mpe bien ye mpe par rapport à sécurité. Mosu akoza pa tindela mpe mbongo na ye mpe ya mpe namonaki on dirait etianga bisango. Bato ebele batinda bala, bato ebele balia bala, ekomeka bolandalanda jongo na banini oyo bolanda jongo. Moi bango sikoyo bato mpe balaka baoka nzonzo bomeli bango, bosala bango ki musicien or ke ezokoma nde te. Yango Rabi Kwik alobaki ke aza mpena na WhatsApp, soki amoni mpena appel vidéo. Rabi, Oh. ça va? Ouais, ça va. Abi non papa, ok, c'est bon. Oh, so appel vidéo te alibéré te. Te, apise mo bayebaka na voix, apise ayebi na ndenge mpe tosolaka na ye. Ok. Eh, so mpe ayebi mpenaka toujours na ah mon dieu, akomi na mwa ana mwa badoute. Bo biso mpe batelefone na biso, biso moto ya bango. Mais lelo mpe na moto akomona batelefone. À l'époque nde bakando yambela moto batelefone, mais lelo ekomake. Mamutu déjà esama na tiombo, donc confiance eza te. Na moto ayamba telefone. Ah ouais, oyo eza bien. Oyebi ke batutu photo na biso wana tokangaka, il faut na posta en lelo e naningisi Ouais. Zaire photo oyo tokanga jour ya tournage te. Confirmé pas. Ah, kasi yango bango mpe bato bayebi nde bato bayebana te sikoyo. Sikoyo, biso sikoyo tosani. Biso osukola na biso, eh. Tosukola biso tenikanga koto mpo emo loboko ekokoma bana mokongo baniki yo emo mwa nini kasi kobotaka. Kobota, nakobota kala te, kala mingi te nakobota na ngai. Kobota ne? Nabota na yo. Nzombe onoyi moto otyako na trace. Te, nga te. Nance. Oh, seke eza ye moko na nga te. Opesa ye mbongo ya promotion? Oboyi komi na trace. Ngambo en fait on dirait na trace yango basenga eza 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 pena meilleur chant po banzembo to tokende kotikala trace nzembo oza na motema te mabongo trace esenga yango te wana bakokosa trace ana makambo wana te mais trace so olingi osala bapublicité no mosusu publicité obika ya publicité wana moto to afutela so olingi osala ya concert olingi osala bapublicité mosusu okei na makambo mosusu boabimisa non namona bayamba bato kitoko bongo. Donc felicitations ba grand frère Etienne Lengombe. Felicitations vraiment pour nazalaki wana bakoti yo na bureau ozofandi osololi bapesi yo papier rempli osisi bamakambo no tu bosololi otike mpe bango bazwi mpe temps otala baza mpe bato bayebi fematabiloko ya bongo ebiyaka mingi te yaka na batrace wana nde yango na bayamba bato bien ba rtg yango bachaine ya compte ba b1 te nga mpe sikoyo nde nananga mpe boye soki ezaki eyebanaka ti soki eh, patutu pardon natiki bilo na moto oh, tumba wana eziki te ah nzambe bakangaka yango te balobi bapesa ye moto makasi makasi kaka mais glace te monzela na caution nde makasi Landry de Bajak. Bato balinga ba makemba ba Landry de Bajak. Do mona. No mona te. Oh. Mais yo moto omoni morceau. Ye azala mingi mingi na morceau na biso. Nakoki komona mais nayebi te ke wana yo omoni. Te bana matanga. Bana matanga. Bana matanga na bango. La famille. Morceau alobi. Naamukaka polemique. Ye morceau abion mais po yebisa ye monte bon omonaki ke morceau mpe abwaka abwaka ye basa kitoko veste pene ya sur mesure eh. mais ya porte yango wana mais seko nzoto bakanga yango te yaya so esengi mini jupe lata so esengi mpe zwa yango te na oke plage esengi ya string na basaka file mo batyaka kaka mpo nzoto okanga yango ndenge nini nzoto sentiment bakanga yango Nabimi te papa tuta yo extra clip. Na bokanga nga nzoto. Ngabi okele baka bwaka bassin. Mais oui. Na bwaka Bwaka bassin. Bwaka bassin. Bwaka. Naomi. Oh, lobe vérité. Sia. Ya kofula. Lobe, lobe. Benjamin Monzali. Moni la baronne. Boni papa. Bien, bayebisi ngai yo moto ya miracle, obongola mai vino. Seke paa tutu okosi nga. Zala calme. Naye soko ya lingaka boye amoni elongi apres boyeba ndenge nini kosala. Ah, Rabi tya na chombo tya tya téléphone à charge ekota moke apres to rappeler yo. Sikoyo problème eza wana amoni neti Rabi Kweka ye asengaka amoni mama elongi yebisa bango babengi amoni elongi po soki oza na page wana facebook te wana nini te bato mosusu na bango etala biloko baosala biloko bapirate biloko bato ekoma mabe yango eza na kaka basala na chaîne youtube yanga nakamwa didi ya bilo oyebisa nga oyo otika nini na nga na chaîne na youtube biso nyonso toza kuna ngabi wana baya mikolo miso makasi bon ya important nga kaka soki moto alingi asabone na na chaîne youtube na ngai abetika tout jeune legas ake mpe kaka na facebook eloko moko tout jeune d'afrique legas na page na nga ake na instagram instagram nde vraiment makambo instagram makambo et puis snap snap mpe tout jeune d'afrique yango okomi ata bebe seigneur omona po soki okomeli nga na snap oa déjà omona makambo naosala déjà omona déjà omona déjà vi na nga ndenge ekende yango omoni ba instagram ba snap eza bien Très important. Très important. Mais soki Instagram deya ba pirate yo. Siko snap ndenge bozalelaka déjà ya nango bien. Bino nde soki bolingi makambo toko bafutaka bino. Te nga siko problème ya snap place naza na linga nde bato bayeba te mais siko snap eza okomi place osnape. Eh olongwa. Ah, ye ba jeune olinga yango te. Eh, nalinga nde. Nzoto bakokanga, bokomokanga nzoto yango. Sentiment bakaka yango te yaya, bamonaka kaka oza na moto. Ye important tozala tolia nde ekoki na. Wazela tolia makayabu. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.